Koffi Olomide na boso na politique, donc batuni ye question ya bavisa, réaction na ye abi lui aussi azwa plus de 100 visas, ni tambour ni trompette ni Oyebi, makelele. Aigle ayemba eloko moko boye, adédicasanga boye: Alexis Wetchi, Balenciaga kopesa motu te. Shadrack, mona actualité na biso, toboyi tokabola yango na motu te. Mama, oyebisanga, je suis au courant de rien et de rien. Tokokipe yo te, tokokabola actualité na motu te. Nga komomona mina bato babalali na mbetu, me basali video mpo babimisa, balobela bango kaka. Tocomprendre déjà baje na tu ntango akala te. Papa, 61 visa oyo to ebimi, ata ngulu moko aza te. Et puis bato tu baza na boyebi bango, ozo comprendre? Bato tu baza na boyebi bango. Oyebisanga, Jemba apesi Aigle combien mpo ake Poto? Edingwe, Mara, Gautier Bilele, Masudi apesi Aigle combien mpo ake Poto? Dubai apesi Aigle combien mpo ake Poto? Bafridolin, bato oyo to bakendaka Poto te, baokende Poto wana, bapesi Aigle combien? Baping pong, ozo comprendre? Biso ngulu aza te, biso ngulu aza te. Eza extravagance te, eza likambo monene makasi. Musicien moko ya mboka na biso, ya musicien monene makasi, akende osenga 30 visa na Schengen, bapimela ye 30, bapimela ye 30 visa. Plus grave, asala marche, abenga na batata mwasi na bandeko ya basi na ya mwasi na ye, abenga na bandeko ya bamusicien na ye, baya baobeta banzungu liboso ya maison Schengen mpo na visa. Bopesa biso visa, hey, visa, visa, bazwa kaka te. Aujourd'hui, je salue te mpe je élève mpe je dis un grand merci à Fally oyo adécouvrir lelo Paris La Défense Arena, oyo adécouvrir lelo Ovo Arena, oyo adécouvrir lelo ING, oyo mpe afungola Accor Arena. Ntango ekomaki 20 000 places, bato bato ntango liboso ete ba 17 000 places, ye moto ya liboso abete 20 000 places na Ovo Arena. Je salute Fally Ipupa. Lelo Congo ezwi sens. Aujourd'hui tokolobake toapeya monene na moma musique oyi mpo wani, mpo toa na disque d'or certifié, mpo toa na disque de platine, mpo tobeta Paris La Défense Arena, tobeta Ovo Arena, tobeta ING Arena na Belgique. Na miti oyo tose permettre mpena toloba, liboso tokoloba ngo te. 300 500 Braza Masamba Débat triologie omoni esala yango to tosisi bongo, toyemba bango siko boye na Afrique awa: Nairobi, Kampala, triologie. To tosisi bongo, toke siko na Europe. Escap tokosala mpenaki non, omona banda musique ya Afrique ezala musicien abeta 3 concert ya 3 sala minene na Holanda, na bona espace ya bajour ya bamois te, mais ya bajour nyonso esama na mwa moko. Tokosala yango lisusu. Et na minutes oyo, les Warriors sont très motivés. Shadrack, ya biso ya baconcert te, biso tokoki ofete. Omona Formule 7 wapi oya na ba Mayday, Formule 7 wapi oya na ba Bible de la Renta, oya na bamala compagnie, yo mpo oza adversaire nango quand même. Déjà nakokaki ke par exemple bato mosusu baofinga biso, bosali wana nko moninga abimisi album, bino bopesi bavisa mpo ekunda album na ye. Parce que album oyo, simple remise ya visa ekunda yango. Ebongo sikoyo compare na Formule 7, bayebi ke bana capacité te ya kosala nzembo oyo eleki Formule, oyo eleki Mayday, oyo eleki Mala Compagnie, oyo eleki Bible de Langeta, oyo eleki Amour na yo, oyo eleki Disqualifié. Bayebi. Mona neti olimite bango, parce que Fally moko alobaka te no abinga nazosala, mais peut-être Te, na limite bango te, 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 te. Aloba ndenge aboka, Yesu aloba bongo te. Yebi te, Yesu aloba bongo kandi olobi wana que non, il y aura des prophètes oyo baosala koleka. Banda Yesu akenda ti lelo, pasteur nini asalaka koleka Yesu? Mbote na biso, ezali nga wa bino artiste comédien Jean Molai, nafandaka na France. Wave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC, mboka na biso. Avec Wave, nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro, e yango eza kopermettre biso awa na Poto totindelaka bandeko mbongo ya mike mike na baposa na bango ya mike. Kitoko. Nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai, et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango, botelecharge application ya Sendwave et puis bomona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. En collaboration avec Sendwave, je vous offre un crédit gratuit de 10 euros à utiliser lors de votre premier transfert. Téléchargez l'application Sendwave et utilisez mon code promo Lokamba pour obtenir vos 10 euros gratuits. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation, production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Bienvenue, très chers amis internautes. Bonjour et bonsoir, tout dépendra de l'heure à laquelle vous allez capter cette émission. De partout, vous êtes connectés dans le monde entier. Nous vous souhaitons bon dimanche, que l'Éternel vous bénisse abondamment. Vous qui nous suivez, cette émission, c'est une émission qui vous apporte l'actualité, qui vous apporte la gaieté, qui vous divertit au même moment. Et aujourd'hui, dans les cadres d'actualité, bien sûr musicale, nous sommes très heureux, encore une fois, de recevoir dans ce plateau Alexis Wetchi, chef de guerre. Je crois qu'il va répondre aujourd'hui à toutes ces questions qui sont étalées ici. Je crois que tout au long de cette émission, vous allez comprendre qu'il va parler de l'actualité de Fally Ipupa qui est présélectionné au Grammy Award. On va parler également des trois arénas aux trois pays différents, c'est-à-dire Belgique, Paris, France plutôt, et puis Angleterre. Donc restez branchés pour pouvoir comprendre à la base. Comme il est aussi journaliste, on va analyser sur l'album Dynastie. Également l'album qui nous arrive très bientôt, Chemin de la gloire. Mais nous vous supplions de rester ou de suivre cette émission avec constance et de partager au max. C'est là, c'est aussi des moyens pour nous soutenir. Un grand merci déjà à tous les abonnés d'Afrique Link Télévision, aussi à toutes ces personnes qui nous soutiennent de partout dans le monde entier. Je m'en vais dire un grand merci au couple légendaire Marcelo Dufnois et Arla la mère des jumeaux, Mbote Nabino, Mbote pe na Dani Chando les Chinois congolais, à mon grand frère Jimmy Belao na Pesio Mbote Bele, Vicky Lodge appartement ya Kitoko na Kinkole wana na Arrêt Mosquée soza kuna oza décidé ba séjourner hyper bien et pourquoi pas aussi penser comme ça à mon grand frère Commanda Poupou, il y a Merveille Baramoto depuis la Kenya, la maman des poumettes, la maman des poupettes, pounettes, napesi mbote ebele, et puis bandeko tout oyo botala biso de partout, bambote na bino. Je suis avec Alexis Wechi, chef de guerre. Richard Tessa, si tu es ensemble avec moi. Fongola biso LKCP la motema, alinga mingi mingi Alexis Wechi. Bonjour. Akangai Shadrach, nayebi audio, nayebi te quoi. Bonjour na minute oyo Queen B na USA, place aza, aza ya kosepela. Alobi nga alinga komona na Shadrach Akangai, ekendaka tellement kitoko quoi, esalaki bien. Na minute na sûr que Queen B aza kosepela. Donc salute na bato tu bakolanda biso, na sponsor officiel, partenaire mille fois, babanque mille fois, babrasserie so na sponsor le roi aye ekoki nango, Batoko Papi Lorenzo, Papi Batoko, millionnaire silencieux. Ah, millionnaire silencieux, Lorenzo Papi Batoko, mille fois babanque, mille fois babrasserie, mille fois mamutu oyo oyebi wana. Donc so ozani kaka comme sponsor, ekoki Batoko Papi Lorenzo. Nga kutu nalingi sponsoring te. Nasepela kaka. Osepela. Jo moko basolaka bien, jeune kaka neti biso boye. Salute na ye Dubai, Afrique, mikili, États-Unis, partout. Lorenzo Papi Batoko, sponsor Papi officiel. Batoko. Deux fois te. Total respect. Salute na ye, salute na bato to baolanda biso. Nzambe azwa lokumu na nzela Aigle. Nakutana na Sule Kauka par Zuzu Miliki, futur honorable, excellence future, parce que Kulutu na biso biso, Sule Kauka. Kauka par Zuria, donc c'est à dire que Ala na numéro 218. 219 na par Zuzu tobanda honorable, après tokomi excellence, et puis pourquoi pas lobi to diriger mpe mboka na bandenge moko boye, parce que baambition, baobjectif ya makasi trop, motu mpe ezali. Très bien. Soule Kauka par Zuzu, un grand merci na Elza Pater Fiston Koloke. En tout cas bana zone akini ya côté na bino, bavote, bavotele biso mpe. Di aza ya côté na biso, nakomi na Kini, ye tozela numéro. Ye tozela ko vie na biso, tozela numéro ya Fiston Koloke, Elza Elza Patero. Salute na ye, bavotele biso mama Tina Ipupa na Kiri. En tout cas, Kiri, bovotele biso mama Tina Ipupa numéro 12, hein, bovotele biso mama Tina Ipupa. Un grand merci na kulutu na nga Mukoko Decos, Decos. Et puis, Mukoko. Oncle Blaise Salute Sielema Oncle Blaise na Sielema numéro 14 na Mushi. Nayebi so mikolo tomona badéputé ndeti na guerre. Somo. Na biso bamotion ya solo so ekokota ntango tokobanda manda, ekobanda na mpo bato ya mayele baeta siko Oncle Blaise cerveau. Cerveau. Ozala wana, ocomprendre. Donc bato bakenda bavote Kinga Kati qui ne tombera jamais. Itunime maman, maman Mimi Itunime, la maman de maman. Salute, un grand merci na maman Marceline de Longue Jambe Moussakata de Luxe. Un grand merci na maman Diane Malika, la Gabonaise Mkousi Antalo, maman Manda Hélène. Et biso moko mère double. Saluté na maman Lydie Oboba. Un grand merci na Martin Matumuna na Bukavu. Un grand merci na maman Louise Mahamba na USA. Ilute Nicole, maman Nicole Ilute, merci pour nos conseils, maman. Na oyoka, maman Cécile Mbea, merci na bino tout oyo bosoutenir Alexis de loin ou de près, mama Marie-Claire Impala, mama Dani Bamanika, bamama baza tellement ebele, tokosisa bango te. Bamama Kati na Londres, babato basoutenir Alexis. En tout cas merci na bango tout. Merci na ye moko Elere Imago Fali Ipupa Aigle, mpo na ye nayeba mokonzi ya bamama, mama na biso nyonso bawarrior, mama Nana Ketchup. Saluté maman, bon dimanche esika ozali, merci beaucoup. La Queen Mother, exemple ya basi ya mabala, tosoaka mwasi ya libala, exemple na bino, mama Nana Ketchup. Saluté maman. Très bien. Merci beaucoup. Big salutation. Na mère nanga pe Karine Manessa, mère bato mignon. Na plus en Botebele depuis London. Je crois que ils allaient bien sûr petit tour le 20, le 8 novembre na Ovo Arena Wembley. D'ailleurs, tout le nanga songa na bimi na balcon na mona Ovo Arena Wembley. Directeur Edi Badiata. Ah, Edi Badiata, Ya mama Nana mama Boduga. biso, Manana. Directeur Edi Badiata ya mama Nana Boduga na kulutu na biso Dieu le Père Alain Nzambe. Voilà ba Alain kulutu. Nzambe. Alain Nzambe, Dieu le Père. Saluté na ye honorable Prince Tukuzu Canada, saluté. Très bien. Voilà, merci beaucoup. Il y a Elisée Zafila, Yaya de Yaya, total respect. Alors, Alexis Wechi, Torobanda, na ba question na biso, je crois que bato ebele, bazota yo, et puis baza déjà connecté, scotché, balingi bayoka Alexis Lelo aloba nini. Mais toke na malembe boyoka ce qui veut. Très bien. Ah ouais, biso ya bongo ebit. Matière ezala ah, très important. Très bien. Asko lelo, toyambi yo d'abord en tant que journaliste et puis tokota soit en tant que warrior. Ouais. Très bien. Alors, Chemin de la gloire, l'album d'Héritier Watanabe qui va arriver très bientôt. Tomonaki mi-ange, mi-démon, Alexis Wechi, omonaki quand même déjà qui place dans mboka na biso. Héritier a fait son temps avec l'album Chemin de la gloire, où nous retrouvons également les chansons telles que de Gombe na Gombe, des Ivres d'amour, des Rackers, des BM. Ce sont des très belles chansons qu'a composé l'artiste avec son orchestre. Lelo tokozela Chemin de la gloire. Alors, ils en ont déjà 96% comme ils vous avaient annoncé. Le camp mopanzi sango, observation d'une ozotala par rapport à Héritier venu na ye. Je dirais qu'il est l'artiste qui a sorti l'album les mêmes jours avec Fally, un certain 18 décembre 2020. Il a aussi fait son temps, il a aussi fait du succès avec son album. Et aujourd'hui, il y a Formule 7 oyo ezali, il y a mosusu oyo Mape Dynastie. Mais tant otala Héritier, au conseiller nini, olingi moral neza combat, a préparé les biso. Parce que nga na comprendre te, natuna question te, na comprendre te po to bolobelaka ke Héritier Watana babimisa album, basaka Afali pembeni, mpo ani bokoloba mpe kaka ke abimisa album esili nango te. Nakotisaka Aigle parce que mon Aigle lelo hors série, hein, na ndenge mpena bien. Aigle lelo, même bamusicien bango bayebi que aujourd'hui on ne peut jamais comparer mam na bango na ya Fally. Écart eza makasi, différence eza monene trop. Mais car cela l'etienne lokola toa na Congo, ngambo Fally amema na vie yango wana, le fait kaka Congolais faut de comparer kaka na Congolais tout, même si baomérite te bacompare bango na ye. Mais Héritier Watanabe, en tout cas cette fois-ci nango opesa ye bacourage ebele. Déjà nasepelaki na attitude oyo adoptaki ya calme. Omoni, eza très important. Bato comment effacer, comment vraiment effacer. Raison na eza que a beaucoup plus concentré na boulot parce que alinga apesa le meilleur de lui. On ne peut que souhaiter la bonne chance parce que on a besoin de musique à Congo qui na liboso, bien que pour le moment na terrain to na Divunga Formule 7 oyo vraiment elakisi comment est-ce que ça puissant, comment est-ce que album mo incomparable, meilleur album rumba de tous les temps nde bato presque tout baoloba. Mais c'est car cela n'empêche pas que mutu mosusu asala mpe lo mosusu mpe ya bien tosepela nango, et surtout que Héritier Watanabe asala batexte ya bien et puis arefléchissaka bien. Banzembo ne yaka vraiment na batexte ya bien, yaka likolo likolo. Tomoni lelo bamusicien ebele bakoza kose prétendre bagrand, mais ntango oyoka baalbum na bango, oyoki batexte, omoni ke rien à voir. Okomprendre na place oyo bakotia ye na mosala, na qualité, na matière na oyo apesa biso na terrain est très différent. Par contre Héritier Watanabe, na place oyo azaleli, na place oyo batiaka ye, asala mosala na ye bien et puis tokosouhaite ba bonne chance. Toa vraiment que na posa mon lelo nalobaki la fois passée, toka na Fally ye moko, ce n'est pas bien. Na kala ezalaki que omona na décembre bato babimisa mwa biloko ebele, bosavoure, boke bavek Ester, boyoki bakiti banzenza, boyoki banzembo. Omoni, j'arrive, omona que bosepeli, bozongi pa na bu, bosepeli, boke pa vena bosepeli, boke pa l'homme qui a mis l'eau dans coco, bosepeli. Omoni mwa mutu mwa concurrence ani mpena makasi trop. Lelo tokoma niveau moko boye, so bato bamisi album oyo bato baosepela nango eyaka ya Fally. Omona na bafana bamusicien misusu bazoyoka trop album ya Fally ke baalbum ya bamusicien na bango. Pourquoi? Qualité oyo Fally opesa ye tellement likolo que donc même bango baomona que on ne peut eya neti so neti ayaki deya bibi de langa eta aomona ntango akoyoka nzembo mosusu neti ebomi litoi, neti ebebiseli groupe saveur na ye. Alors bango tout bamemami kaka na Formule 7 et aujourd'hui tout le monde le sait que l'album ebima nzela mona Formule 7 oyo ebimi après Formule 7. Bamona comment est-ce que Formule 7 ezipi yango sérieusement et tout le monde bakei na Formule 7. Pourquoi? Parce que album ya na qualité. Omona na bana mike oyo bayebi kutu mama musique bien te, mais baocomprendre ke nzembo oyo eza kitoko. Ozo comprendre, tomona ye baimage kala mingi te na école, bana mike bakoyemba mal accompagné comme si nze bayebi nze, donc comme si nze bayebi yango quoi. Alors que mikolo oyo tout ekoma mwa mpasi mpo oyoka rumba bana mike bayemba yango. Omoni mikolo bana mike bamoni bato musique, bagaz Mawete, ba Innoss'B, bagali, bagali banzembo ozobima oyo, banzembo oyo ebetabeta wani balabana babiloko mwa bongo ke koyoka na rumba ke bana mike bayemba rumba ekomaki pasi fort. Mais sikoyo lelo Fally azongisa eloko wana, ekomi mpena kino na bana 5 ans, na bana 3 ans. Mwana 3 ans ayembeli "C'est l'amour", lipasa bambongo, mon amour. Oh, mwana 5 ans oye na mwana 6 ans, mwana 10 ans. Lelo na école tomoni comment est-ce que bana baki na se ya sous les airs de saveur kaka na bafla pamba et puis bainfluencer même ma sœur na bango mpo école catholique na ma sœur pakoti af sana af tushuke tupande. Tu vois que musique ya kitoko, qualité ya kitoko et équipé te. Omoni Dadju alobaka ke il a transpercé les générations, a transpercé mitema. Bato balinga ya va bakoma bamusicien, na bato bakoma musicien na bao bakobotama baolinge. Pourquoi? Qualité eza makasi trop et ça fait que les autres, tellement que qualité na bango ekoma mpenza ata na cheville ya Aigle te, ça fait que tout le monde aujourd'hui akende place moko. Ozo comprendre te, ekoma te preuve année eloko omoni neti so misi te basupporte kaka, basupporte vérité yaka vérité na biso ekoma babordire. Basupporte, tokotika koloba vérité te mpo tobanga to mpo tosepelisa bango. Shadrack, tovandaki awa ti tomoni baalbum ebimi. Yebisa ngai, à part Formule 7, album nini oyo oyoki di nzembo nango ebeti 10? Voilà, osa album ebimi année passée. Donc na tie baalbum tout ebima nzela mona Formule 7 na oyo ebimi après Formule 7, album nini obimi ka mota Formule 7, album elanda elanda yango na nsima na oyo ebima nango nzela moko. En tout cas, moi je n'ai pas envie. Il y avait Balle de Match de JB Piana, il y avait. Si je ne me trompe pas, il y a aussi Cappuccino qui a fait aussi son album. Bah, artiste, il y a Reddy Amis aussi. Reddy Amis, pas abimisi album na ye. Donc il y a 3, 4 ou 5 artistes. Bagaz, babilomo, babilomo. C'est-à-dire que bato wana tout ozotanga, tout le monde ke otanga wana na bandako na bango, bayebi ke album na bango ekomi même pas na cheville ya Formule 7. Et puis na okosa te, parce que Formule 7 na 31 chansons, tous les 31 chansons esali succès makasi. Par contre, par rapport ya banzembo kitoko to texte? Nzembo kitoko ya nini? Nzembo kitoko eza nini? Nzembo kitoko ya te. Yo movandi mpo mutu tuta nkota studio, so asala nzembo na konga kitoko, ye mwa mona yango danger fort, mais ntango ebima, bato balingi yango te. Nzembo ya kitoko eza oyo ebimi, bato basepeli nango, yango wana nzembo ya kitoko. Botika maso ba gauche droite mpo na succès na mpo na nzembo ya kitoko, mpo nzembo ya kitoko eza mayday, batiango ya biso nyonso tosepeli, yango wana kitoko te. Batie mal accompagné na bana mike, omona na kati ya ekole na uniforme, basepeli, yango wana nzembo ya kitoko. C'est-à-dire que bango nde baza na bayebi ke album, baalbum na bango to mpe banzembo na bango ekomi même pas na cheville ya Formule 7, parce que Formule 7, tous les 31 chansons ebeti. Mais omona bango bamusicien misusu babimisaki mpo na bango, en tout cas album na bango mpe ya bien fort, mais so olandeli bango nyonso wana, bata na di nzembo te oyo ebeti. Napesa na félicita courage ya Bina File, parce que Bina File aka clair. Ah, en tout cas Formule 7 eleki biso. Ah, kobimisa album nzela mona Formule 7 ya facile te. Nga kuta na chance mwa de nzembo na ngai ebeta, ocomprendre, parce que c'est un artiste réaliste, akocomprendre que en tout cas cet album na qualité mwa na level mo tokopusana te. Alors tous les musiciens batikali, il y a aucun artiste ou album moko oyo ebetisi di nzembo. Nga na yo toza na incapacité ya citer 10 chansons à succès na baalbum wana tout. Donc c'est-à-dire ekomi même pas na cheville ya Formule 7, parce que nga ekoma cheville ya Formule 7, basala ata succès ya 5 nzembo, ocomprendre, ata 5 nzembo na bango fallait esala succès loko, ata 5 esali succès te, bakomi na cheville te. Lelo biso na bazani, bato babina yango na bafete, azani ekibodi tout midi classe, tobina yango mpo sakuba oyo yaka na midi classe, aso obini te, nayebi te quoi, ozo comprendre. Voilà, eza réalité, bien que bato ebele bakosepela nango te, mais bato mosusu to bakoyokanga babi Alexa na raison, parce que aloba vérité, eza réalité. Alors tokoloba boye, pourquoi topousse mpe baartiste na biso batravaille dur? Omoni, tolobi su boye, lokwa Héritier otane bakobimisa album, ayeba ke Divunga aya na terrain, asala effort, abimisa mpe loko moko boye oyo akozwa ata mpe mwa place, azwa te mpo mwa place na mitema bato, esala bien, parce que album na biso Formule 7 ya Fally Ipupa eza album oyo bato tout baaccepte yango, na badétracteur, preuve ane na bandako na mituka na bango bayoka yango, bato tout baaccepte yango, même na bajournaliste oyo bafinga Fally, basala bachallenge. Omona moto aofinga Fally, mais asali challenge na nzembo ya Fally, ozo comprendre, parce que bana choix, eza imposition ya ordre, nouvel ordre, un nouvel ordre oyo Aigle atie na musique ya Congo lelo. Donc voilà. Quand même, ozo reconnaître qu'Héritier pe ayembaka bien, Héritier? Si, ah, mais c'est un bon chanteur. Bon, non, habité Héritier ayembaka bien. Album ami 11 000 démons, et il y avait au moins plus de 10 titres oyo mpe ezalaki accroché. Wana kala te, yo kanga kama kala. Bonde naozonga po tosololi ye. Si, c'est un bon chanteur, c'est un bon chanteur. Non, habité Héritier ayembaka bien, ayembaka bien, ayembaka bien. Ke banzembo ne mpe album euti oleka esala succès. Oui, pourquoi pas? Abo towani yango ndeni eloko biso nyonso tomoni ke biso toba réaliste. Biso toyaka na TV te mpo tokosa to mpo toloba mabe, tosala so ndeni. Déjà Aigle alingaka bongo te. Aigle alingaka bato baka vrai, so osali mosala no bien. So nde navandi, ah, namoni Gaz Mawete abeti nzembo ne esali succès, na ndimi. Robin abeti, na ndimi. Pourquoi pas na ndima Héritier? Ah, ennemi na nga te, ocomprendre. Mi ange mi démon, tomonaki ebetaki. En tout cas album wana presque bato ebele basepela nango. Pourquoi pas tondimaki eza na banzembo bien? Très bien. Merci beaucoup Alexis Weti, chef de guerre. On continue, on avance dans cette émission. On va parler également de la Atuzanora, net journaliste, Apenda. Banalise nde bato bana posa bayoka sans pour autant être tendancier. Il y a une chanson tirée de l'album Dynastie, où ebimaki liboso avant la sortie de l'album Dynastie, featuring ya Ferre Gola na Malange, oyo ezalaki lokola chanson d'annonce. Pas malage. Na Malange, chanson d'annonce oyo babimiselaki biso na album Dynastie, titre nango ezalaki Ouragan. Après tomoni album Dynastie ebimi mpe le 13 dernier. Alors. Analyse nini d'abord avant tokota na Dynastie okosala sur la chanson Ouragan? Parce que eza nzembo oyo ayembi mpe na moko ya bagrand chanteur ya mboka na biso, ayemba Testament. Nzembo wana etusa ti lelo so bato bazoyoka yango, basepelaka nango. Boule, nzembo wana bato bayebi yango, bato basepelaka nango. Malage aza parmi baartiste quand même oyo babersa mpe bamatoi même ya bavieux na biso mpe toza bachance ya koyoka yango. D'ailleurs, c'est l'une des chansons que j'aime aussi na banzembo na ye. Mais ntango omoni featuring wana, kopona mpe yango ezala chanson oyo, je dirais en d'autres termes chanson promotionnelle ya album to chanson d'annonce ya album, avant tokota mpenza na kati ya fond ya album, omoni yango koma? Parce que yango eza nzembo oyo déjà ebimi, ezwi mpe maton. Sincèrement, naza mpena trop informé na mambo ya na mama wana te. Et puis nazwi temps alanda mpe album yango te, nayoki yango nanu te, mais nakoyokaka bato babi ebimi. Nzembo wana okoloba, nakoki yango par hasard, hein, vite fait. Donc nayi na kati ya taxi, nayoki batia yango na kati ya taxi. Bon, ngai, c'est mon avis, hein, personnel. En tout cas, ban vouloir nga te, nasepeli nango te. En tout cas, esepelisi nga te. Et album, banzembo etika na album, nayebi te eza ndenge nini. En tout cas, je suis au courant de rien, nayebi eloko te concernant mambo wana. En tout cas, je ne sais rien. Mais par rapport ya question na yo ya nzembo wana, nayokaki yango, nakosomi, nayoki yango te, nakosi, nakokosa conscience na nga. Na kati ya car na ndokende ville, nayoki yango ebeta na taxi. En tout cas, personnellement, natuni eza nani? Oh non, eza nzembo boye. Ah, en tout cas, nga personnellement nasepe nango te, eza kotinga te, Esepelisanga te. Parce que bajugera eloko nzembo na mokolo moko te. Te, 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 nayebisaka bongo. Qui t'a dit ça? Nga alinga centième dossier na mokolo moko, nalinga Seul l'amour na mokolo moko. Wana bato baloba peut-être poza warrior. Nalinga naoya naokepi na nzembo bato mosusu. Nalinga Seul l'amour na mokolo moko, nalinga Mal accompagné na mokolo moko, ocomprendre? Nalinga nzembo ya Gaz Mawete, Olingi nini, na mokolo moko. Donc c'est à dire que nzembo ya kitoko, tu n'as pas besoin. Biso Formule 7 ebandi succès, tozela nini? Est ce que biso ozela nini mpo Formule 7 esala succès? Formule 7 esala succès avant ebima. Nzembo ya Lipasa bambongo osala yango, bato babandela bachallenge na TikTok avant ebima. Eza nango bongo te. Nzembo so eza bien, une fois so oki yango, ah, nzembo eza bien. Peut-être ndeti biso to bata baexpert la matière boye, tobaki: ah, nzembo ya bien, mais alingi nzembo yayo esala succès un jour. Mais oyoki yango déjà eza bien. So eza bien te, déjà ntango ebeti, ocomprendre ke bien te, ebeti bien te. Tu n'as pas le temps. Je te dis, je n'ai pas vraiment eu le temps de kanga place, mais en intégral, pour na ebandeti na suka, intégralité nango esepelisi nga te na ndenge bien te, na ndenge bien. En tout cas, yo mona koéviter kolobela parce que nalandi mama trop te. Mais intégralité ya nzembo wana, par rapport à question mpo na respect na nayebi ke bato ebele baosepela te, bato balinga musicien wana baosepela te, mais eza quand même vérité. Nga personnellement, esepelisi nga te. Bon, mpo na yo nde olobi oyoki yango, esepelisi yo te. Est ce que ezomérite kozala nzembo to mpe chanson d'annonce mpo na album oyo bato bazeli to molai, par rapport mpe ya terrain nde ezali terrain, sans ignorer ya Formule 7 oyo ezosala divunga nde ozoloba, oyo ezobeta partout, oyo ezoravage succès nango, oyo mpe lelo ezofungola mpe Fally mpo bachamp mosusu par rapport ya carrière? Non, c'est à dire que baprouesse ezobakisama na carrière na ye kaka na album o Formule 7, parce que komona album oyo eza sur le terrain par rapport ya diversité nde ezalaka, okuti album moko boye, yo mpo ya obeta, yo mpo ya osimpose, ozwa mpe place na yo na kati ya minzembo wana nde oyoki yango bile, osepela yango te. Mais quand même okosepela na nzembo te, mais eza nzembo kitoko pour certains. Yo mpo koyoka yango kitoko te na audition na yo, mais bato mosusu bakoyoka yango. Mais analyse na yo nde olobiki osepeli na yango te. Est-ce que ezomérite kozala chanson promotionnelle to mpe chanson d'annonce ya album oyo bato bazeli ntango na ye? Nga na eloko aloba te. Bongo so mpo na bango eza nzembo eleki banzembo album na bango nyonso, selon bango moko. Yo opesa bango idée ndeni ke fallait pas ezala chanson promotionnelle. Peut-être mpona bango ya nzembo eleki banzembo tout, yo bapréfère batia yango chanson promotionnelle, ozo comprendre? C'est lui là, c'est lui l'auteur, c'est lui le propriétaire ya album, ye nde mokolo makambo tout. Et puis moi encore, naza directeur artistique na ye te, moi encore ni proche ni bureau na ye. Papa nde na oponela ye, nayebi so Jack, nayebi banzembo na ye te, nayebi album yango mpe te. Bimi soki déjà bimi, nayebi te, naokonga deloko te. Comment est-ce que oyebi mambo wana te, bato bakamwa. Te, nga na mpe na journaliste, mais na pro Fally, faut faire nuance, nuance très important, na pro Fally. Alors biso bapro Fally, ngai aloba nanga vérité, hein. Ngai akoka bato mosusu te bakosa awa ke ba au milieu du village, après omoni boye moko boye ane pro Fally. Biso tomonaki a pro Fally, mais ate amikangami kaka na au milieu du village. Yo, milieu du village, ndeni olobaki osala bozongisa bo comprendre. Ngai naka mpe na pro Fally et puis na warrior de souche, ozo comprendre. Naloba nanga vérité, c'est-à-dire biso yaka nini, biso ba pro Fally eza que ntango na oa des journalistes ondimi okomi pro Fally, c'est-à-dire que oyo eza plus important mambo ya Fally, ocomprendre. Biso, nga nazalaka beaucoup plus focus na mambo Aigle et ça fait que le fait que na tellement concentré na mambo Aigle, nalanda mambo bato misusu te. Preuve ani mpo mona ke eya normal, bamusicien wana na oyamba bango te mpo baolinga mpe te, ni président na bango, ni bamusicien na ye, ni babiro na oyamba bango te mpo baolinga te. Siko c'est tout à fait normal, nayeba mpe makambo na bango te. Ngai Fally, comprendre, ngai naka focus, concentré neti boye. Nayebi ke na 2023, tant tokoti 2023, tobandai mambo ya trilogie, bato bacomprene te. Na Formule 7 tobandai deya trilogie na décembre. Oyebi mambo tosala na Formule 7, trilogie ya seyo, garde cœur na science fiction te. Tobeti concert ya trilogie Afrique, Arwa, Kampala, Nairobi, Arwa, Kampala, Nairobi. Bomoni lisusu awa to na trilogie ya Arena, ocomprendre. Tokokenda ndenge batrilogie, trilogie, trilogie ya badevoir, baexercice, badefi oyo tokotika mpo olongola yango. En tout cas, faut travailler dur, ozo comprendre. Donc to plus focus na mamo. En plus, yango nde eza plus important mpo yango nde etombola culture ya Congo et c'est tout à fait normal nayeba mambo wana te. Donc moyen na poser avis nanga sur que Fallait ezala promotionnel ou pas eza te. Bon, bango bayebi mamu nango basali. Donc bonne chance na bango, tokosouhaite ke ebeta mpo otala kaka tia mosala na bango baka mpe na babana ebele fort, donc faut babokola bango, otalaka. Ok, très bien. Mais par rapport, il y a album Formule 7 déjà sur le terrain. Et ils ont adversaire de taille. Yani? Il y a Formule 7. Te kosekisanga te nde bato bakota na jeune. Non, mais natuni kaka question, c'est sans polémique. Shadrack, ah, omona Formule 7 oyo oyo na ba Mayday, oh, Formule 7 oyo oyo na ba Bible de la Renta, oyo na ba Mal Accompagné, yo mpoza adversaire nango quand même. Déjà nakokaki ke par exemple ke bato mosusu baofinga biso, bosali wana nko moninga abimisi album, bino bopesi bavisa mpo ekunda album na ye. Parce que album oyo, simple remise ya visa ekunda yango. Ebongo sikoyo compare na Formule 7. Na mambukuta bavisa tokoma. Ozo comprendre, nayebi so nabi album oyo, simple remise, nabi bien simple remise, c'est-à-dire Aigle a décidé apesa ni ba passeport na bato nazwi bavisa, ekundi actualité album. Parce que album abongo nde ocompare na Formule 7 ozomela baalbum to ekipe pe te na baoyo ya Nzambe na oyo ya mokili, edivunge baalbum tout yango nde kobenga adversaire de taille. Shadrack wana, même na palais, même bango mona bandako na bango baseki fort mpe babi ta place Shadrack aotisa biso, bamono flatter mpo bayebi ke bana capacité te ya kosala nzembo oyo eleki Formule, oyo eleki Mayday, oyo eleki Mal Accompagné, oyo eleki Bible de Langeta, oyo eleki Amour na yo, oyo eleki Disqualifié. Bayebi. Bamona neti olimite bango parce que Fally moko alobaka te no abinga nazosala, mais peut-être Te na limite bango te. Aloba ndenge kamoka Yesu aloba bongo te. Yebi te Yesu aloba bongo kandi olobi wana que non, il y aura des prophètes oyo baosala koleka. Banda Yesu akenda ti lelo, pasteur nini asala koleka Yesu? Pasteur nini akufa 3 jours asekwi? Ocomprendre, kasi Fally akwa Nzambe musique alo un langage ya modestie, ocomprendre, un langage ya modestie mpona olakisaki mpona Yana bamiracle esalema, Yesu asala te. Te, nani après Yesu? Après Yesu nini nango asala miracle koleka ya Yesu? Te, naobi te koleka Yesu. Kasi yango Yesu aloba nini? Yesu aloba nini? Après nga, bato basala koleka nga. Siko depuis akenda, nani asalaka koleke? Bato mpe basala oyo. Kasi nani oyo asala koleke? Asala koleka ye na tomoni te. Voilà, donc voilà yango na biso ke Fally aza bongo. Tunanga nini? Fally aza langage, Fally aza langage ya oyo alobaki aza langage ya modestie, langage moko professionnel. Yo mona Cristiano, ye nde leader ya Real, ma alobaki non, eza mpo na ngai na bamasa, mais ye moto atie 3 buts na biso nyonso omoni na match moko, ye moto atie 3 buts, mais alobaki non, eza effort. Donc aloba bon point, babenga yango langage moko professionnel, langage moko modestie. Mpo olobaka bongo, faut ozala Fally, mpo c'est un artiste professionnel et international, ocomprendre. Donc so oza ye te, okoloba bongo te. Aloba bongo na ndenge ya modestie, mais bango ye moko ayebi, mais. Bo Shadrack waka mpo oza journaliste, boyo oyebi te ke lelo musicien oyo ako afali to lokola to pembeni to mpe proche afali aka te. Biso nyonso toyebi te, même bato lelo bamo éviter na babalabala, banza kosala badébat ya Fally na bamusicien mosusu. Ozo comprendre? Parce que qualité oyo Fally aopesa biso na qualité oyo tozozala place mosusu eza rien à voir. Ocomprendre? Rien à voir. Donc jamais aujourd'hui yango na toloba, ah, bato napesaki conseil na fois passé, bato basala musique na bango normal, mais batika kosala ke tosala mpo Fally asali mpo bakóma te. Yebisanga neti mama boye par exemple, neti mama boye ya batriologie barena boye par exemple, yebisanga so neti osala osala neti Fally to bokokana neti bwa badversaire, yo osala yango ndeni? Tant que okosala triologie na tata na Kinshasa, okosala yango te, parce que Aigle osala batriologie na baAfrique, na baEurope, tout ça. Asala yango na Afrique, après kosala yango na Europe, asala yango na Angleterre, na Belgique, na France. Bato bazongisela otabula ya 7 sur 7. Faut bozongisaka batabula très bien. So faut bozongaka kuna, il faut bozonga mpena kuna kai justement rejoindre nga mpona olobaki lelo Fally aa na motu te tokotia. Faut bozongaka kaka so bozongi mpo atabula te, il faut bokende libanda, bozwi Gims, bodefi Gims nde nango bato mosusu mikolo todefa Burna Boy. Ocomprendre? Faut bosala bongo mpo awa aza te moke bakoconfirme maloba na nga, baconfirme mpona bien, parce que bowana moto akoloba te. Il faut bozonga pa papa Tabulay, après boke su libanda, boke oluka Gims, après boluki Burna Boy. Neti mikolo botomboki fa na Burna Boy, to botika Burna Boy, boke su pa Rema Boy, so bosepa Rema, boke pa Beyoncé. Bon, oke kaka bon mpo mono oyebi ke awa moto aza te, aza te. Chef de guerre. Chef de guerre, merci beaucoup. On continue. On va parler de 54 visas oyo artiste Fally Ipupa asilaki bongo na koprésente bamusicien, babureau, bato ebele oyo azomema mpona koassiste et puis mpona kokende kopreste na concert ya Paris, La Défense Arena, ya ING Arena et puis ya Ovo Arena Wembley. Alors tomoni esalaki mwa toile, tomoni ezwi ampleur, tomoni bato balobeli yango, okutu bato bacompare yango, succès nango, ampleur nango na nzembo oyo ebimaki, Ouragan. Esali mwa bamakelele autour yango, okete no chercheur de buzz, alinga toujours kocréer baba. Et sur ce, tomoni mpe bato bas'inquiéter de l'autre côté na manque ya bajournaliste, ya bacommunicateur, dont il y a les noms qui sont cités également de Alexis Wechi, de Valdi, des gens qui parlent en faveur de Fally. Donc d'autres loba oza pro Fally, mais oza communicateur. Mais bato ebele bamoni mpe ke présence na bino to mpe bakombo na bino eza te, mais alors ke kozala mpe important na yo Arena. Eza ba buzz to mpe basujet oyo elobami autour ya bavisa wana. Observation na yo et puis réponse na yo par rapport à ça ekozala nini? D'abord nabanda na question suka. Faut bato bayeba boye: Fally aza ebale, moto apembeni na ebale akela mai te. Ezala étonnant mpe incroyable, moto apembeni na ebale akende azala na souci ya mai to azanga mai to akelela mai to adéclare mai. Oza comprendre? Bavoyage epa Fally Ipupa eza ebale, eya kwa ndeti nde na topesa ya ndeti biso tokovanda pembeni ebale, biso bato tolobelaka ye, eye aza ebale, c'est-à-dire que tokovoyage à tout moment. Donc eza tellement ebele que eza, ce n'est pas le plus important. Et puis après, toka baengage ya victime te, to baengage na ye te. Eza obligation te mpo na Fally amema biso poto, étant donné que toya kolobele biso moko sans pour autant atinda biso. Toya biso mo, tolamuka na ntongo, toyi bon, à partir ya lokola ndeti nga par exemple, lokola na warrior, natiki baémission politique, naye kosala baémission ya musique mpo nalobela baexploit Fally, na défendre Fally. Nga moko baengagea nga ti, babenga nga ti, basollicita nga te, batinda nga te. Nga moko soko nga nasali aya neti bénévole, aya neti nasali na volonté na nga, aya neti naki mosala kisoda na volonté na ye. Après on a exigé basala lelo, bazongisa lobi non, ekomi mambo ya ndenge alingeli, ndenge équipe na esengela ye mambo ezala, parce que faut Fally, c'est un artiste professionnel international, asala mambo ye moko te. Mambo esalama, équipe nde kosala, ye aotala kaka, ye akendaka mati, abini, ayembi, esili. Bien que ya na badécision misusu mpe azwaka en tant que celui le patron, mais makambo ndeti bavoyage boye, papa. Tokokende to tokokende te, eza problème te. Ce n'est pas obligatoire. Que les gens sachent mpe bato banote boye, bayeba boye que eza obligatoire te que Fally amema biso poto. Akosala yango tout comme akosala yango te, eza obligatoire te. Et puis biso, neti nga boye, na warrior de souche na vie na nga, banda na noloba mama musique, non, na lobela musicien mosusu te, nalobela kaka Fally. Vie na nga mama musique, nalobela kaka Fally mpe nakolobelaka kaka Fally. Na warrior de souche, mpo ya des warriors normal oyo bazalaki peut-être na banda olobela na ndenge ya bacommunicateur, mpo na ndenge ya bamélomane ya nango normal, mpo biso nyonso tozalaka na bawenge. Après toyepa Aigle, mpo Aigle ntango bandi carrière solo. Mais na ndenge ya bacommunicateur, ya peut-être na bato mosusu balobela bamusicien mosusu, bakomi bawarrior, eza nango mpe normal, c'est bien, c'est yango pepele. Mais ce que biso to bawarrior de souche na musique, tolobela motu te, tobanda mbama olobela Fally mpe tokolobela Fally ti ti na ti, ozo comprendre? Alors déjà toya na bonne volonté mo ya biso moko, et puis na ngolo ya Nzambe, na grâce ya Nzambe, tovivra bien na Kine. Palais eza carré, toliaka, tomelaka, tobosaka normal, balifante baotanga, batika bien na baekole ya bien carré, ozo comprendre? Doit dia poser, doit dia pepele na boulot na biso, osaka nde tokolobela Aigle. Et puis voilà, basoutien yaka de gauche à droite, ekoki. Voyage tokoya, ekoya nsima Aigle, tokomekoya mpe na nsima Aigle te. Tokokende tout comme tokokende te, eza obligatoire te. Que les gens sachent, eza obligatoire te. Et puis mpe nazala te, tokotravaille na bango de loin. Wana oyo bana oka na ngai, bamisu na bi te, so baloba ninga bana oyo yanga nazala te, tokotravaille de loin nde tosalaka kaka, totravaille de loin, tosoutenir Aigle Papuni national par de loin. Voilà, tokosala baboulot na biso, tosalaka bapromotion. Et puis lelo internet eza, internet ezaka partout. Toza na kisasa nde tolobi, bato baotala biso de partout. Batoko na Dubai baotala biso partout. Donc voilà, ce n'est pas ça le plus important. Donc voilà, bato baretenir yango, eza très important. Et puis dede eza ke ntango bato baolobaka Fally asala na nko mpo ekunda baalbum mosusu to mpe banzembo ya bato mosusu, nde toloba a bato fo bazala quand même na mwa soni. En fait, bino boyaka koyebisa biso ke musicien kingani a musicien monene, bino boyebisaka biso ke aza danger fort, asala banzembo ya danger, ke aza na succès fort, ke aza bafan ebele fort. Mais siko comment est ce que boya kokondamner Fally mpo apesi bato bavisa ndenge ekundi actualité ne? Donc Fally, il faut mpo apesa bato bavisa mpo asala makambo na ye. Donc mpo asala yango lisusu te, il faut azela makambo na bino esalama, après asali yango. Au moment où Fally asala yango na intention mabe te, asala yango, ayebi kutu te ke baalbum ebimaki, ayebi kutu te nzembo nani ebimaki, etali mpe ye te, mpo aza libre ya kosala oyo alingi quand il veut. Lelo boloba mpe bondima esika boza, bovanda nie, bokanga minoko na bino makasi ke ya kokomparaka Fally na bamusicien mosusu, mpo soki simple remise ya bavisa oyo apesi na bato ekundi baalbum na bino, ekundi badisque na banzembo na bino, e bocomprendre bango lelo ke Fally ya camarade na bino te. Naomona bato mosusu basala mpenaki baémission mpenaki lokola yo kundi album na biso na nko, biso mpe tokosala boye. Oh, boreconnaître yango lelo, mais bobengaki faux chanteur, faux musicien, musicien mokie. Mais ndeni boko reconnaître lelo ke, je te dis bien, ayembi te, abini te, apesi, donc asalika mo eloko moko ya vite fait na rep, apesi bavisa, ekundi baalbum wana, abenga yango débordement ya succès mpe kokamola matoi, ozo comprendre? C'est-à-dire que bando loba vérité, ça pour autant boyeba ke boloba vérité. Ntango boloba ke simple remise ya bavisa Fally ekundi baalbum, eyelakisaka niveau ni Fally ya likolo makasi et comment est-ce qu'il est populaire na mboka oyo. Mais bato balobi alingi adramatize yango. Tomoni bandeko ebele bazoleka na batv comme quoi que bawenge mpe bapesa ba 200 visa, Papa Oyo bapesa ba 200 visa, affaire bamema kutu bangulu babilo mwa te déjà. Extravagant. Ah, déjà 200 visa lokuta. Eya na musicien moko te congolais apesa bato 200 visa, c'est faux et archi faux. Babi Papa Wemba. Note te. Je confirme pas. Bakosela, batika kokosela. Paix à son âme, icône, légende, Papa Wemba, respect ebele. En tout cas, batika kokosela makambo esika avandi na kimia, puisque apema na kimia, ke ma 200 personnes na poto, c'est faux. Oh, c'est faux et archi faux. C'est faux. Kasi te, yango nanga naloba, c'est faux et archi faux. Na bato bamema bato ebele na poto, na bangulu bazala ti oyo biso toyebi bangulu bazala. Nga pasteur na biso na Kitambo, na Lusambo, église mona Lusambo na Kitambo, pasteur Malombe, napesi ye mbote. Batia ye teinture ti balati na biloko matoi, bayesi baka na aéroport, pasteur ngulu ti baza tala. Presque famille, bafamille ebele eza ayebi combien de ndeko na bango batinda bango na poto, bangulu oyo ozoba ba 30, 40, 50 personnes wana. Biso nde Fally asaleli bato tu makambo boye. 61 point 61 sete bakisama 61 visa oyo to ebimi, ata ngulu moko aza te. Et puis bato tu baza na boyebi bango, ozo comprendre? Bato tu baza na boyebi bango. Yebisanga, Jemba apesi Aigle combien po ake poto? Edingwe, Mara, Gautier Bilele, Masudi apesi Aigle combien po ake poto? Dubai apesi Aigle combien po ake poto? Bafridolin, bato oyo to bakendaka poto te, baokende poto wana, bapesi Aigle combien? Baping pong, ozo comprendre? Biso ngulu aza te, biso ngulu aza te. Eza extravagance te, eza likambo ya monene makasi. Epoka nga naomona likambo ya monene parce que nga namona musicien moko ya mboka na biso, ya musicien monene makasi, akenda osenga 30 visa na Schengen, bapimela ye 30, bapimela ye 30 visa. Plus grave, asala marche, abenga na batata mwasi na bandeko ya basi na ya mwasi na ye, abenga na bandeko ya bamusicien na ye, baya baobeta banzungu liboso ya maison Schengen mpo na visa. Bopesa biso visa, hey, visa, visa, bazwa kaka te. Wana kolobela. Ozo comprendre? Siko bino eloko bobenga Ozoloba. Te, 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 nga nalobi, naobeta lisolo. Siko likambo oyo bobenga likambo ya moke ezanga ntina, so bobengi yango eza likambo mokie eke ezanga ntina, se bokitisi su musicien na makasi. Nde nini likambo moke oyo ezanga ntina, ya mokie bongo oyo ezanga ntina, mais yasalela yango marche, mazwa te? Motema mabe, motema mabe. Oyo aza mobali ya tembe lelo, asala yango ti bokufi te, boza vivant, bosala yango parce que bona bamusicien bana posa bake poto. Badeplique mpe baomema bato bamusicien, bato ebele baomema bato bamusicien. Te, komema bamusicien un problème te, komema 61 personnes na poto yango nde problème. Kozwa, kozala na crédibilité ke bapesa 61 visa, yango nde problème. Et puis eza Schengen, eya te ke non tantan te, Schengen direct. Omoni kotie bilende aza bongo, bapetit Fally bayorobo bazwa mpena avion a na Njili ti Paris, tozwi yango na maison Schengen. Ba 5 ans. Ozo comprendre? Et puis ba 5 ans, ba 4 ans, omona niveau ya crédibilité. Lelo ena bamusicien baoki kozwa bavisa, baopesa na ye na bamusicien 2 semaines, comprendre? Na ye leader na bamusicien bozwi 2 semaines. Et c'est ce qui a fait même moi qui ba leader mosusu bakimi na bamusicien na poto mpo na bongo. 2 semaines wataki fa vandisa makambo, apesenga tout ça. Sikoyo nde bapapa oyo banomema wana ezaka bangulu. Te, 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 kokota. En fait nga na éviter terrain wana. Balégende, baicône, bapapa. Mais ozo reconnaître que s'il vous plaît, s'il vous plaît, omoni nga una olinga te tozonga kuna mpo na respect, parce que omoni lelo sobi vérité sur bamikolo oyo ezala favorable mpo na bango te, oyebi kaka nde bamotraite biso. To na mposa toprotéger Fally, to na mamo ebele osala, to na mamo oyo ya plus important, to na mposa nécessité bapolémique inutile te, s'il vous plaît. To na mposa tolobela batrilogie ya baconcert oyo toobeta, tolobela bagrammy Award oyo Fally aza présélectionné, mpo yango nde esa lokumu ya musique ya Congo. Oyo esa lokumu ya musique ya Congo eza teki Papa Wemba nani asalaki. Non, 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 non. Et surtout ki bakufa déjà, mpe à leurs âmes. Nakocompare bango na mutu te, naolobaka oyo Fally asali. So bato bakolobaki bao basala bongo, c'est bon, tondimi, ok. Mais mpo na biso, batika biso, baempêche biso mpe te tokumisa Fally, tolobaki oyo Fally asali eleki ya bato tu oyo baza lelo baosala musique, ozo comprendre? Par rapport ya Voilà. sortie médiatique ya Koffi Olomide na boso na politique, donc batuni ye question ya bavisa, réaction na ye abi lui aussi azwa plus de 100 visa, ni tambour ni trompette ni Oyebi, makelele. Aigle ayemba eloko moko boye, adédicasanga boye: Alexis Wechi Balenciaga, kopesa motu te. Shadrack, mona actualité na biso, toboyi tokabola yango na motu te. Mama oyebisanga, je suis au courant de rien et de rien. Ta focus na trois événements to nango: Paris, Londres, Belgique. Yango wana nde musique. Biso tando ozelaka bamusicien baleka na TV, bapesa biso badate ya baconcert na bango batiaki na baparis La Défense Arena. Biso toleka, bamusicien baleka na TV, bapesa biso, bayebisa biso baactivité bango baosala mpo na musique ya Congo. Oyo etikali bacharle ba bablabla, en tout cas ça nous concerne pas, ça nous concerne pas, ça nous concerne vraiment pas. Donc na minute oyo toboyi vraiment, ata otikali motakala, nzoto mobimba bapoils no apembe, otambola ngo na balabala, tokokipe yo te. Tokokabola actualité na motu te. Nga komomona na bato bavalali na mbetu, mais basali video mpo babimisa, balobela bango kaka. Tocomprendre déjà bajana tout ntango akala te. Papa, biso nde toya boye, tokobeta trois concerts historiques mpo na lokumu ya Congo. Et puis jour wana, ntango tobeta baconcert wana, il faut batinda mpena bacortège eyo. Ntango orchestre ezonga, bake ozwa bango mpo tosala lokumu ya mboka. Mo nde Léopard akende, abeti banda, azwi cha na ye nango nde batinda bacortège. Et ntango biso tosisa tournée wana, tokosala na Paris, ntango tobeta Paris La Défense Arena, ntango tobeta OVO, ntango tobeta ING, ntango tozonga, ozo comprendre, faut mpena cortège ya ozwa biso mpo tosala lokumu ya Kongo libanda. Trois Arena, moto abetango azala te banda Kongo ezala Kongo. Trois Arena na espace ya bajour na basemaine. Mposo tobeti Paris La Défense Arena, après 2 semaines tobeti OVO na Londres, après 3 jours tobeti na Belgique. Mpo na Londres le 8, na Belgique le 12. Le 16 de Le 16. Le 16. Donc ya boye ezala te ka biso, ozo comprendre? C'est-à-dire que toboyi vraiment, baloba tout balingi na minute. Omoni ngai naza chargé de mission, commandant des opérations, ozo comprendre, unité spéciale ya royaume oyo esika roi atiaka motema. Ntango naza boye, bato baomona roi, comprendre? So napesi pifo ezwa, oyebi ti nga na extermina baclan. Ngai clan na extermina ngo, ngai nga na extermina bacarrière bamisusu ka na extermina, asili pena, asili pena, va nie, ocomprendre? Mpo na moto ya roi, na bénédiction ya roi. Donc na minute oyo na opesa moto te, tokabola ngo te. Okufi na musique, kufa, kufa pena kimia, tokipe ota, kufa pena, kufa, paix à ton âme. Mais na question moko de curiosité na ngai na tuna, tomonaka baAngélika Kidjo, baasalfo. Angélique Kidjo, mère na prêtre. Baasalfo, tomonaka Prêtre. Bayusundu basalaka mpe basortie médiatique, mais discours na bango mpona bajeune na bango ezalaka mwa, je dirais, limpide. Omona discours moko boye positif, kitoko mpona jeune génération oyo eza nsima na bango. Tomona Asalfo nde alobaka mpona bapeti na ye to bagénération oyo eza nsima na ye na kati ya Abidjan. Tomona bango nde bazala na badiscours na bango plus loin, esuki kaka na baafricain te, ekei mpe ti na midele par rapport ya badiscours na bango. Voire même tomona basoprano bana badiscours ya kitoko mpona bagénération ezoya nsima, banino bagradir, parce que barespect. Même Davido namoni commence comme c'est Rema Boy. Rema Boy, voilà. Alors, mais mpona biso, basortie médiatique ya balégende na biso mpona génération oyo peut-être eye na nsima na bango, omona yango comment? Bon, eza que d'abord na Congo, Shadrach, faut oyeba na badomaine tout, na secteur tout, tona promo bato bamitema mabe fort. Bato balingaka te que bato baya, hein, bato bakobima sika, baya baleka bango to bakóma nde mona bango. Donc basala de tous les moyens mpo baétouffe bato wana. Eso bako baarrive te koétouffe yo, bakóma siko komanifeste motema mabe. C'est ce qui fait même que to avance te. So lelo Congo ebonga te, parmi babiloko esala Congo ebonga te, babiloko oti, ocomprendre? Parce que après, so moto akoma reconnaître, mpo so moto areconnaître kaka que nga mpe nangi na temps na nga, moi aussi je fais mon temps, et que temps oyo eza temps ya bato misusu, je pense pas que azala motema mabe. Mais ce que Kongo eza que moto alingi kaka ye nde aza na kaka ye, ezala ye ti akufa. Yango mona na bapays mosusu, so bato bacomprendre que tane déjà eleki, bakomi nango baproducteur. Na Nigeria, donc Jazz akoma producteur. Na Côte d'Ivoire, tomona basalfo bakoma nango baproducteur, baforça lisusu te ya misi mo elongo bavandi na bango, et puis baloba mabe te noti oloba. Ah, mais ce na Congo eza bongo te. Congo yo kooleki te, surtout so oleka na chemin na ye, surtout so oleka na orchestre na ye, okooleki te. Donc jamais amwa neti akufa mabe, neti aotika bana bien te. Or atiki da bamapango wana, biloko to akotika mpe bana bavivre bien. Mais yo omona bongo mabe, amona neti akufa mabe, neti bakunde bien te, neti bakunde elongi etali na sebo, etali likolo te. Ozo comprendre? Yango omoni motema mabe wana esalaka musique na biso mpe to mpe mboka na biso eavance te. Eza tout simplement motema mabe, motema. Motema mabe, jalousie. Et le fait que l'artiste Fally Ipupa comprena yango, c'est même raison pour laquelle avanda nie, aloba te. Yango même biso baseigneur chef de guerre boye, bakamikaze vivant wana, comment obakiselanga, comment wana arabe noir. Arabe noir. Voilà, biso baarabe noir boye, bawarrior de souche, tobimaka mpe na loyenge te, parce que toza na vision ya roi. Ozo comprendre? Tokoya monde pakakakakaka te, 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 te. Toza na bamoment oyo esengaka ke en tout cas blende bima te. Ozo comprendre? Et puis basoldat mosusu baza basala ja boulon carré mpo tocomprena vision ya roi. Vision ya roi eza que musique ya Congo ekende liboso, polémique ezala lisusu te. On comprend? Et nous, nous sommes là pour défendre le roi. Nous défendons le roi parce que tu remarques, tu comprends que le roi a mérité de défendre tout ça, ma musique en mboka. C'est-à-dire que eza tout simplement motema mabe. Bato balingi bato musicien mosusu baévolue te. C'est ce qui fait que voilà, toza boye. Yango moni bamusicien ebele oyo balanda bavieux wana, oyo bazalaka na bavieux wana, baavansaka te. Pourquoi? Parce que bango mpe motema mabe wana baa nango, bake kos'accroche na bango, esaliki bakutani déjà na bato oyo balingaka te bango baavance. Ocomprendre? Et ezokita bango kaka. Yango moni Fally lokola se détacha na milieu wana, yango moni azomataka kaka. Eza motema mabe et c'est déplorable. Tokosenga boye, en tout cas na bakulutu nyonso ya musique, bameka kochange, mpo baza déjà, balobaki baa danger te, basala mpe mama danger nde balobaka, mais koki te. Soki yo, soki nabi, naloba toujours eloko: soki Moïse, mission ezalaki ya kobimisa bana ya Israel na Égypte, Josué, mission ezalaki ya komema bango na terre promise. Chacun a na mission na ye. Bien que tolobaki ya Josué eleki peut-être mpo akomisi bango na terre promise, mais mosala mpe Moïse asalaki ezalaki makasi, tokoreconnaître yango mpe. Ozo comprendre? Donc bato bamusicien bacomprendre que chacun son temps et mutu na mutu akomema. L'essentiel eza que musique ya Congo ekenda liboso. Nde tolobaki, c'est le Congo qui gagne, voilà. Eso te, so Fally lelo aleki yo, abeta basala ebele, aleki yo, peut-être mwana na yo akosala mpe koleka Fally un jour, qui sait? Très bien. Voilà. Très important. Merci beaucoup. On va parler des OVO Arena. Nayebisao, nayebisao. ING Arena. Ya Roland Gazul Mubenga alingaka boye. Trois dates, trois pays différents, moins d'un mois. Aosala mambo wana nyonso tout. Abandi le 25, asukisi le 16. Donc c'est-à-dire qu'il y a moins de 30 jours, na moins de 25 jours, artiste azosala exploit ya modèle wana na carrière na ye, azobeta trois pays différents et puis na Europe, c'est-à-dire Paris, plutôt France, Angleterre et puis Belgique. Eza exploit oyo ke tozofélicité déjà Fally Ipupa par rapport ya baprouesse oyo azobakisa na carrière na ye, oyo tobengaka bagrande ligne oyo ezokota na kati ya banal ya carrière na ye, que nous disons affectueusement les très sincères félicitations, bien que eza nanu conclu te, mais nous espérons que ekoleka très bien. Paris, la Défense Arena, Ovo Arena Wembley et puis ING Arena, ezo se comporter comment? Parce que bah actualité wana, c'est très important au bato ba kozela bayoka. Merci beaucoup, Shadrack Damito. Wawa basepeli fort parce que yango nde bandozela. Omoni, Shadrack, na musique na biso ya Congo, c'est pour la première fois tokóma lisu histoire moko ya boye oyo lelo ekotisa respect na bapays to Afrique envers biso Congo. Tolobaki toa grand pays ya musique. Fai mama boye esalamaka po to comprendre que toa grand pays ya musique. Je salutais tous les grands badécouvert basala, bapapa Tabu Ley babeta baOlympe, bamama Betty na bavieux Nabu babeta baBercy, basala mamotu, basala tout ça, bazénith. Je salutais bango tout. Aujourd'hui, je salute mpe je élève mpe je dis un grand merci à Fally oyo a découvrir lelo Paris la Défense Arena, oyo a découvrir lelo Ovo Arena, oyo a découvrir lelo ING, oyo mpe afungola Accor Arena. Ntango ekomaki 20 000 places, po ntango liboso abeta ba 17 000 places, ye moto ya liboso abeta 20 000 places na Ovo Arena. Je salute Fally Ipupa. Lelo Congo ezwi sens. Aujourd'hui tokolobaki toapeya monene na mama musique oyi. Mpo ani? Mpo toa na disque d'or certifié, mpo toa na disque de platine, mpo tobeta Paris la Défense Arena, tobeta Ovo Arena, tobeta ING Arena na Belgique. Na miti oyo tose permettre mpena toloba liboso, tokoloba ngo te, mpo ndeni boloba bwa pm nene ya monene ya musique, me bwana disque d'or te oyo elakisaki mpo ekipe ya monene eyebana na bacoupe. Tout à fait. Ndeni bolobaki bwana ngo ke bwa pm monene. Tokoka koloba yango te. Lelo tokoki koloba yango mpo toa na disque d'or certifié, toa na platine. Liboso tokoki koloba te ke toa danger, tandis que totikala kofongola salle moko ya monene te liboso ya baAfrique francophone, neti ya ba 40 45 000 places. Lelo tofongoli yango et puis tobeta yango na ndenge ya triologie, que tous les warriors et les mélomanes de la bonne musique bayoka boye, bayeba boye que tobanda déjà triologie na album mpe tokokende yango na baconcert. Triologie ya Garde Cœur Seyo, science fiction, toyaki nango na Ovo Arena. Toyaki nango na Ovo Arena route ntango nga toyaki nango na Afrique A te. Tobandaki odeta baconcert ba $300. Omoni, tosalaki 300, 500 Braza, Masamba Débat, triologie. Omoni, tosala yango to tosisi bongo, toyemba bango siko boye na Afrique: Awa Nairobi, Kampala, triologie. To tosisi bongo, toyoki siko na Europe. Escap tokosala mpenaki no. Omona, banda musique ya Afrique ezala, musicien abeta 3 concert ya 3 sala minene na Olanda na bona espace ya bajour, ya bamois te, mais ya bajour nyonso esama na mwa moko. Tokosala yango lisusu. Et na minutes où les warriors sont très motivés, Shadrack, ya biso ya baconcert te. Biso tokoki ofete, tokoki ofete nini? Tokoki ofete bitumba oyo Fally abundi na musique ya Congo mpo aimpose baloi, atia banouvel ordre oyo totie mikolo, mpo mikolo mpona Aigle aimpose banouvel ordre ya musique. Omoni, musique ekomi pasi fort mpo eza banouvel ordre. Il faut bos'adapter nango, qu'il faut travailler, qu'il faut musicien ozala zoba te, musicien faut ozala mpe mayele, musicien faut ozala mpe cultivé, faut osala banzembo bien na batexte bien, eza bamai mai te, bakosaleka te. Ozompo banouvel ordre, faut ozala professionnel, faut ozala na bamanager, faut ozala na équipe ya bien. On comprend banouvel ordre oyo totie. Tokoki ofete bitumba oyo Aigle abundi mpo na musique ya Congo. Eso lelo musique ya Congo ekomi na place oyo tokomi lelo, na place oyo tookenda ya mpona Fally Ipupa. Tokofeta yango na Paris, tokofeta yango na Londres, tokofeta yango na Belgique. Et eza événement oyo tous les warriors apprécient azala, tous les warriors apprécient azala, tous les mélomanes de la bonne musique ya Afrique mpe ya monde baapprécie bazala. Et lelo bato batu bano baono bobetaka na Paris, na Londres, mais lelo siko bana Belgique bayoki, tokoservir bango siko na Belgique, tokoservir bango mpe na Belgique mpona bolingo toujours nango. Et puis Shadrack, ya bablague te, eza blague te, mpo nga namona na Congo musicien moko atie date mpena na Paris, la Défense Arena, abeti te mpo ateki billet te. 40 000 place, ateka 350 billets, abeti te. Siko Fally atie 40 000 place, ateki sold out, ayaki oteka sold out na Londres. Et puis kangama na oloba no, tokosala sold out na Belgique. Ta niveau, puissance, dimension, place aza, bopermettre nga nalobaki na adversaire te, bopermettre nga naboyaka na nga kosala badébat, mpo moto akosala ata la moitié to un tiers eloko wana aza te. Pourquoi bolingaki tokomparaka ye na bato? Ozo comprendre? Donc félicitations l'artiste. Et puis baemani, ba Nathan, baambasi, bachef atelier, bamusicien na biso tout. Arnold Madruma. Bamadruma, Arnold Madruma, bashumene na Mbonda, bafranki, bawalobas, bave na biso, badea jino, baza na expérience mpe bazozwa CV koleka même na baleader ya musique ebele. Oh, mais nazoyebisa yo te, babeta Accor Arena, babeti, tozongi na bazénith, na baolympia te. Toyoka mona Accor Arena, babeta 40 000 places, après 40 000 bakobeta Ovo, après Ovo bakobeta ING. Bapays oyo Afrique babeta, bastade babeta na Afrique, baza na CV ya liboma bamusicien wana. En tout cas bamitia siko na place wana, bamona sikoki baleki bato to baleki mpe na bato nde baza wana, baleki bato tu, blague te, parce que wana baleader ebele ti bakufa babeta Paris la Défense Arena te, ya minene mpe ti bakufa babeta Paris la Défense Arena te, mais bango mpo na Aigle bakobeta yango. Mais tomoni mpe annonce moko boye, me permettre nga na katu maloba oyo esepelisi bato ebele, que je dis aussi félicitations. Eza parmi basouhait mpe baposa na ye, je dirais, ya Fally Ipupa akoma na diapason moko boye ya likolo makasi. Il a été présélectionné na Grammy Award na trois catégories avec l'album Formicet, également avec la chanson Bloqué. Ntango omonaki yango, esalaki yo comment? Et puis kosenga. Na Fally nini, ba Warriors nini? Oyebi ke Shadrack, j'ai eu des larmes ntango nayokaki yango, ntango namona na bi ah vieux, franchement te ab na élu de Dieu. Et puis bien nango eza Shadrack, ça confirme mes propos, on comprend et ko confirmer ba propos nga nalobaka sur ye. Ntango nalobaka ke Fally, c'est un artiste exceptionnel, bato batiaka nga tembe. Yango tokomona, parce que exceptionnel ezani motu oyo aza nde mona bato tu te. Depuis musique ya Congo ebanda, no tomona musicien moko te congolais azala nominé na Grammy Award ya musique typique oyo tobetako na Grammy Award. Il y a aucun artiste congolais na musique oyo barumba na biso oyo azala nominé na Grammy. Banomine mpe na rumba na Ozo comprendre? musique na Et puis Tokos. on a il est nominé na Formule 7 pour bloquer na Formule 7. Formule 7. Ozo imaginer? Donc c'est à dire que l'album Rumba eza nominé na BET Award te, po Grammy eleki BET. BET est trophée prestigieux ya monene mpona banoir, ebanda liboso mpona banoir américain mpe koma mpona banoir tout, mais Grammy esangisa bato nyonso, tous les races confondues et tous les couleurs. Grammy Award est trophée ya monene, le plus prestigieux trophée oyo eleki batrophée tout. Sikoyo banomine artiste na biso ya Congo na album urbain te, mais na album rumba, papa. C'est-à-dire que ndenge ba Chris Brown, tous les stars oyo na musicien, un artiste moko boye nabosana nkombo na ye, ana succès fort, anomine batourne ne ezongiselaki ba 1 milliard boye, oprendre femme wana anomine mpe na Grammy. Aza américaine. C'est une américaine. Biso mpe toanomine na Grammy na rumba na biso. Tala place Fally aomema musique ya Congo, tala place Fally aomema rumba ya Congo te. Victoria, je crois, comme ya Victoria. Ye wana, ocomprendre? Tala place oyo Aigle aomema musique ya Congo, tala place oyo Aigle aomema rumba. Yango moto yomoni bato ebele basepelaka te ndenge Aigle babimisi officiellement ambassadeur ya rumba te, parce que véritable ambassadeur ya rumba, c'est Fally Ipupa. Je te dis vrai. Nani nde déjà akenda koreprésente Congo na baplace ya bongo na album rumba? Mpo oyo nyonso oyo omonaka ya bakongoli baévolua libanda to na kati ya mboka oyo babima mpe baambassadeur, bakenda koreprésente Congo na baalbum te. Mais cette fois-ci toza représenté na Grammy Award oyo tout le monde na monde arriva yango fo azwa yango. Toza représenté na album rumba, na nzembo oyo eza tiré na album rumba, s'il vous plaît. Et puis eyembani na lingala, na français, bloqué na trois catégories. Donc l'artiste Fally Ipupa aza vraiment exceptionnel, élu de Dieu, cadeau Nzambe apesa Congo na mama musique. Ye wana, normalement il fallait bamusicien congolais tout, en tout cas basala mosala oyo biso tosala oyo tokolobelaka Fally boye normalement. Ah, Alexis. Mais oui papa, fallait bakoma porte parole ne po ani mpo ye nde motu, parce que bango babénéficie nango basecteur moko na biso. Toaso bajournaliste e secteur na biso mpenza mpenza te, eza mosala na bango, azokomisela bango, aopesela bango mosala valeur. Il fallait balobelaki boye nde biso moni nde bave redi balobaka bien mpona Aigle. Il fallait bango nyonso balobaka bongo, mpo ta place amemi rumba na Grammy Award. Mpo na Fally, mpo na haine, mpo na motema mabe, bato mosusu bamona babimisa yango ya moke. Mais c'est grave papa, nayebi biso tout le monde ntina baasie barêvaka bazala nominé na Grammy. Lelo toa présélectionné, toa prénominé, et puis et je suis sûr et certain que tozala définitivement nominé et puis tokobaka yango. Parce que l'album Formule 7, nayebisaki que eza album oyo na Kongo ezwa te. Divunga. Divunga efe nango yango oyo. Divunga ngo na ya na divunga. Ye moko te papu alobango. Okobwana ye moko Aigle moto aya nango. Divunga. Ayebaki mambo azoloba. Divunga neti toaka boye, divunga tokokamola mpena matoi cette fois-ci, mpo tando pesa leso bandoka te boteti te esekoka econtinuaki. Et cette fois-ci tokamola mpena matoi ti bolela, tokamola mpena matoi ti bokolela. Yango moni toboyi, toboyi topesa mutu te. Ocomprendre? Mais suite ya dossier ya Gauthier Sey eza comment? Parce que tomoni vidéo moko, mère na biso Nana Bodoka, que je salue affectueusement, azo expliquer affaire ya Gauthier Sey yango, comme quoi que bachanger baavocat. Biso bachanger baavocat, bachanger avocat te, tali biso te. Problème eza ke Gauthier Sey na baavocat ne bamopesa baraison, bazosala elengi nango. Na expliquer na ka place toko tokomi. Mama na biso, mama Nana, que je salue, mère Boduga ana raison. Gauthier Sey, baavocat na ye, na rendez-vous epesamaki na tribunal ya grande instance, bayaki te la fois passée. Pourquoi? Moko alobi ayaki na voyage, mosusu alobaki azalaki na aobela. Et cette fois-ci, na deuxième nini oyo, manœuvre yango dilatoire basalaka na baappel na bango wana, baremise na bango wana, baye te. Batindi baavocat misusu oyo basalaka na bacabinet na bango. Biso mpe baavocat na biso basali nini? Baye. Yoka baavocat mayele. Ah, ngai, bamaître Patrick Bondonga, maître Jean-Luc Muswamba, me bamaître na tututututu, bakombo ekimi nga. Napesi bango mbote. En tout cas, baza baavocat ya solo, papa, bayebi mosala. Baye bango, batindi baavocat. Bavie mwa emoni kaka ti avocat sono azwi laka te, eyebi kaka ti bavie wana. Baye, tala mwa 4 mois, 5 mois, 6, baye ndeni to bando osamba kope bandi takatakataka o na suka o tokomaîtrise dossier te. Oimagine, tokomaîtrise dossier o bien te. En tout cas, to baavocat balobi, baavocat ya Gauthier Sey oyo batindaki, babi bakomaîtrise dossier wana bien te, basengi lisusu remise. Elengi nango eza nini? Baremise na bango wana basenga esili, esili chikicha chikicha, esili. Et cette fois-ci, soki baye te, base comparaître te, en tout cas, tribunal akosala constat, akofixe et puis akokota na fond ya dossier et puis akokata likambo. Comprendre? Amonaki yango wa théâtre. Non, c'est-à-dire il faut bakota na fond ya dossier, baprésenter bamoyen de défense na bango. Voilà. Lokola sikoyo bazokota te. Na place oyo te, na minute oyo neti tokota, bayaki, bapesi raison ke baomaîtrise dossier te. Nga nazo comprendre te. Toka liboso, tokenda na tripe, balobaka même chose, tomaîtrise nini te, bapusi, bapusi. Siko ti lelo bao baya ya sika na ekomi baomaîtrise mpe te, bapusa. Ok, siko problème eyake manœuvre dilatoire wana, selo bamaître avocat na biso balobi esili. Tokomi siko na phase ya suka, phase oyo ezalaka ke bobimisa bamoyen de défense na bino mpo tribunal ekota na fond et puis tokenda mbala moko, mambo esambisama, ekenda kitokos. Ozo comprendre? Gauthier amonaki yango kwa baje ye, amonaki kosakana na icône, légende lokwa Fally ya bablague Sei. En tout cas, nayebisaki eke quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Bato tu bakumisaki Pomba moto ya mayele na makambo ya lokuta oyo anda oloba mpo na haine. Bakumisa moto ya mayele, babengai Pomba, bakabela ye na bambongo. Lelo bayeba ke makambo wana ekomi na suka, ekomi na place mpe na moment oyo Gauthier apesa bapreuve. Likambo tozela bapreuve ndenge aprometaki biso tu. Nanga mpe nakakirie namona bapreuve oyo Gauthier akobimisa, mpo ngai na balobaki, ah, nga nayebi ke na snap kuna nakende, nakoti kuna na nini, namoni ke disque d'or eza certifié, namoni ke carrière ya Fally, naomona ke ye moto ayemba droit chemin, ye moko, ye moto abina alema tikita alema, ye moto abina yango ti poso na mbonda ere Fally, moto abina yango ti ale zenga luketu ere Fally ti. Sikoyo lukutango ye alobaki Fally aconstruire carrière ne mobima na mensonge. Eza nazala tellement curieux ke nayeba ye preuve wana obimisa oyo elakisa mensonge ya Fally yaka nini en fait. Sikoyo tokomi na phase wana, biso tout tozela mpe toza ya kosepela, mpo toza tellement curieux toyeba que Fally, il a construit toute sa carrière dans le mensonge, que voilà, disque d'or certifié, ça a été à lokuta, snap, ça, voilà. Tu vois, na place, on trouve na phase yango. Nous comprendre. Ye master wana, petit frère na biso wana, alakisa biso ba preuve. Tozela ba preuve. Voilà. Très bien. Merci beaucoup, Alexis Weti, chef de guerre. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette Fally mdaye maintenant Feza RDC Adelino Onema yaka yet. Nayebi te ye nde bachangea. Tokomi na suka. Mbanda lelo oyo yaka Fally te. Bolingo no ezaka aiglet. Zenith ana yaka aiglet. Bercy, Olympia, Aigle, bastade toyaka ye te. Mais Gautier abe eza ye te, carrière wana eza lokuta. Ye so Fally mosiko ya esika ya vrai nango, tozela kaka te, tozela. Très bien. Chef de guerre. Ça a toujours été un réel plaisir de repartager nos plateaux. Ici, on va boucler cette émission. Je crois que bato balandi yo ebele na Afrique Link Télévision. Alors, baboris anti-aide. Message dans les Aïe, aïe, aïe. Message eza ye Boris anti-aide, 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 salute na ye. Voilà, donc message eza bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana partout, bozela l'orchestre na bino ezoya. Bozela, bomona bamusicien na bino baoya. Bato baya poto te sika, no baya poto te mbala liboso, baya poto bakoya, bofêter ensemble na bango, bokosepela. Ata so toza te, eza problème te, tozala na bino kaka na mosika, tozala toujours ensemble et puis tokoporte bino toujours na motema. Aigle aujourd'hui, aigle demain, aigle pour la vie. Oyo mwayemba nalinga yo sans intérêt, Adolphe yalinga Adolphe sans intérêt, mais biso mpe tolinga ye sans intérêt. Très bien. Donc tolela ye trop. Donc voilà quoi, to bakokenda Paris, je crois que kala mingi te baorchestre mpe badélégation kokendaka. Donc voilà. Très bien. Merci beaucoup, chef de guerre. Nous sommes arrivés à la fin. Ba dédicace. Thank you. Te na salute lisusu kinga kati qui ne tombera jamais, ntina se ya mabele. Bamare na nga, en tout cas nakobosanaka te, mpe bango bakobosanaka te. Général ya bamama Ituni, me mama salute na ye, mama Lidi Oboba, Oboba Lidi salute, mama Louise Mahamba, mama Cécile Mbeya, mama Fabienne, mama Nicole Ilute, Ilute Nicole de longue jambe, la Suissesse Musakata de luxe, maman Marceline, maman Diane Malika, maman d'amour, l'incarnation d'amour, maman d'amour Amanda Kassa, maman Mokonzi, mama Mokonzi penza na ndenge ya solo ezalaka Amanda Kassa. Salute na ye, salute na bato tu balandi biso, salute na l'incarnation d'amour lisusu, maman d'amour, maman Bibiche. Voilà, maman Bibiche, salute na Canada, salute mama Bibiche, ah ma mère, salute na yo, salute na bamama tout balandi biso. En tout cas, mama Léa original dit bonjour à papa Ahmed, on est ensemble. Merci beaucoup, Alexis Wetchi. À tout seigneur, à tout honneur, Soule Kauka par Zozo. Miliki. Très bien. Total respect à l'honorable. Futur honorable et futur excellence Soule Kauka. Topesi wa Zuria. Et puis à mon grand frère Fiston Koloke. Elza Patero. Patero. Honorable. Oncle Blaise Sielema. Sielema. Waza côté ya Moshikuna. Nayebisa. Topesi pe wa mbote. Mama Tina Ipupa na Kiri numéro 14. Ah, ok, na Kiri, hein. Ça va. Rodrigue Nzolo Aigle na bosani te, Rodrigue Nzolo Aigle na Canada, Cyprien Anzolo a gagné Maître Junior Muku, Junior Mukuna, Maître Toro MP Dari motema, inshallah tomonanaka kaka. Merci beaucoup, merci à Richard Tessa, héros dans l'ombre derrière la caméra, à la prise de vie, il était là, il a toujours été là, toujours au fond moulin, même lelo mokolo ya Yenga. Ye kaka na mosala. Merci na bandeko bakotala biso. Merci à mama Emilie Nzimba ya tous pepele ya Mbetolo. Merci à Karine Manessa British, mère Bata Mignon, Marcelo, Juif Noir et Arla la mère des jumeaux. Napesi yo mbote ebele, commanda Pupu ya Merveille Baramoto. Mamboti na yango wana, SKD Mignon, la maman de Jordan Kilian et Milano. Napesi yo pe mbote ebele et puis mbote na mon grand frère Jimmy Belaou, grand prêtre. Napesi yo mbote ya nanga Jimmy Belaou, bandeko tout oyo bazwi opportunité ya kotala biso. Je crois que bambote ekomela bino bipai oyo bozali. Nzambe apesi biso makasi ya kotelema kosala bino émission lelo. Je crois qu'avec cette même force, cette même énergie, tokoyela bino mpe na émission prochaine. On va chuter, on se dit à la prochaine, bye bye. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation. Production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous. au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur.